La chaîne qui vous édifie. Na kotyolana, tala mpe bamaladi ndenge esopani mpo mabe eleki ebele. Diable s'empare partout, akoti na les quatre coins ya mokili, aloniloni baflèche na ye oyo ezokende kobeta baoyo balinga mokili. Alors Bible elobi na biso tolinga mokili oyo te. Oyo aza moninga mokili aza ennemi ya Nzambe. Bandeko na ngai, Nzambe alaka biso mpasi te, alaka biso kitoko, kimia, boboto, bolingo. Ntango oza na mpasi, luka ye ya komimonisa, ayokaka biso. Ata ozali esika nini, ozokobelela ye, akoyoka yo. Zala toujours na patience ya koyoka mongongo na Nzambe mpe kosalela ye. Bandeko, kimia na Nkolo ezala na biso ntango nyonso, mpo balobi na biso apamba te ekomama na mibeko boye. Namoni tosuka nanu awa, comme ça tokokontinue ata lobi, ekosala malamu mingi. Toyeba kolingana. Moto oyo alingaka baninga azali kotosa mpenza mibeko. Mibeko ya nani? Ya Nzambe. Mibeko ya Nzambe. Tika tosuka na 10. Pamba te ekomama na mibeko boye: kotambola te na mwasi to mobali ya bato, koboma moto te, koyiba te, kolula eloko ya moninga te. Mibeko oyo mpe mibeko mosusu nyonso ekoti bobele na mobeko moko: linga moninga na yo ndenge yo okomilingaka. Moto oyo alingaka moninga na ye akoki kosala ye mabe te. Aleluya! Yango wana oyo alingaka moninga azali kotosa mibeko nyonso. C'est clair. Yango wana boyoki yango sikoyo. Ntango bolingo ezali, okotiela moninga poison. Ntango bolingo ezali, okoyina ye. Ah, moto wana tokoloba na ntina na cimetière. Yo na cimetière bazalaka na camarade kuna, hein? Oloba biloko ya ndenge wana na ndenge nini? Nakolobisa nalingaka ye te. Tala ye kuna mabe, tala ye kuna mokuse, tala ye kuna molai, tala ye kuna kauka, tala ye kuna monene lokola tono, tala. Bandeko, totika biloko wana, totika yango. Mobeko eleki motuya, tolingana, tolingana. Mobeko Nkolo Yesu, mpasi oyo amonelaka biso na ngomba Gologota, andimi babeta ye basete, andimi bafinga ye, andimaki batyola ye, basakana na ye. Mpo na nini? Mpo na bolingo mpo na biso bana na ye. Yango basouligne yango bien awa. Moto oyo alingaka moninga na ye akoki kosala ye mabe te. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso ya solo. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso ya solo. Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu yo makasi nanga. Alleluia, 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 Alleluia na Yesu. Yesu yo mobikisi, solo yo mobikisi. Yesu yo mobikisi na biso ya solo. Yesu yo mobikisi, solo yo mobikisi. Yesu yo mobikisi na biso ya solo. Alleluia. Alleluia, alleluia na Nkolo na biso Yesu Kristo de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le lion de la tribu de Juda. Merci El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Yoshua Mashiya. Nasepela kobenga Nkolo na ngai bakombo nyonso mpo etondisaka motema na ngai. Azali Nzambe ya solo ya bomoi, oyo andimaki kolongola biso na bapasi. Yahweh, oyo andimeli ye akoyokisama soni te. Yango wana nazalaka na esengo ntango nayaka liboso na ye mpo na kosolola na bandeko na ngai mwa likambo ekoti na motema na ngai na nzela ya Molimo Mosantu. Yango wana tosengi Esprit ya Molimo Mosantu ezala na biso. Oyo tokoloba Nkolo ezala na mosuni te kasi na Molimo Nzambe. Mpo mosuni eyebi kobetisa mabaku, kasi Molimo ebetisaka mabaku te, ememaka moto na nzela ya sembo. Napesi merci na ntango oyo tozali kolanda na biso. Merci na Nkolo Yesu alalaki na biso, alamuki na biso. Merci kobatela milimo na biso na butu na ba flèche ya mabe. Nkolo azwa lokumu. Merci tokabola na ningai tokabola kaka leo na Romain 13 po totala makambo nini balobi na biso mpo na bakonzi ya leta oyo lelo bato bakomi kosakana na bakonzi lokola papier lokola eloko moko boye eloka kutu bango nde basalaki ke batia bango na baplace wana. Non, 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 eza bongo te. Bible elobi na biso nini mpona bakonzi ya leta? Na Romain 13 bayebi kotosa bakonzi ya leta. Totosa bakonzi ya leta. Tokotanga yango na lombango toyeba nini eza na kati oyo Nkolo alobela biso mpona bakonzi ya leta. Tobandi na verset 1, totangi na nkombo na Yesu. Moto nyonso asengeli kotosa bakonzi ya leta, mpamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Balobi totosa bakonzi ya leta, babi bokonzi nyonso eutaka na Nzambe, mpe bakonzi nyonso ezali Nzambe moto atiaki bango. Eloko tozokoka kososola te. Mokonzi aya asala malamu, asala mabe, etali biso te. Mpo Nzambe ye moko ayebi ntina nini atiaki ye. Ye moko ayebi epai nini akomema ye. Mpo ye moko alobi azali vrai juge, eza bobele ye. Kala lelo biso tokoma ko juger bakonzi. Yango omoni ata tosali ya biso marche ekosimba te mpo tozali kotosa makomi ya Nzambe te. Tokiti na de. Yango wana moto oyo aboyi kotosa bakonzi azali koboya makambo Nzambe atindi. Oyoki yango? Yango wana moto oyo aboyi kotosa bakonzi azali koboya makambo Nzambe atindi. Boye azali komilukela etumbu. Balobi azali ye moko aza komilukela etumbu ntango oboyi kotosa bakonzi ya leta oyo Nzambe atie. Toke na 3. Nzokande, bato oyo basalaka makambo ya malamu bakoki kobanga bakonzi te. Kasi bobele baoyo basalaka makambo ya mabe, bobele oyo basalaka bato kama mabe, bato oyo basalaka makambo ya malamu bakobanga bakonzi mpo na nini? Neti exemple nakopesa, ozotambola na nzela babi, otambola avec identité, oza na identité, ozotambola te, omoni mokonzi, omoni policier, okobanga na yo te, okoleka na yo mpo oyebi ke ah, naza na nga en ordre. Ntango nasalaka nga mabe te, nayibaka te, nasalaka makambo mobulu boye te, nakobanga eloko moko te, naza na nga à l'aise. Mais ntango osalaka makambo mabe, yango banda okobanga, toyebi yango mpe biso nyonso tu. Alors ntango nayebi ke mokonzi wana asala malamu, asala malamu te, je m'en fous, ngai te, ngai nyonso mabolongo na se kaka epai ya Nzambe. Nzambe, yo moto olobaki ke bokonzi ekutaka epai na yo, mais tala ndenge tozo kosouffrir, tala boye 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 boye. Nzambe ye moko ayebi. Kasi eza malamu te biso ba oyo tofungola monoko tofingaka bakonzi ya leta. Tokiti na 4. Nzokande, bato oyo basalaka makambo ya malamu bakoki kobanga bakonzi te. Kasi, bobele baoyo basalaka makambo ya mabe. Olingi kobanga bango te? Batuni motuna. Sala bobele makambo ya malamu. Soki olingi kobanga bakonzi te, sala bobele makambo ya malamu, okobanga na yo bakonzi te. Mpo oyebi ke oza na nzela ya malamu, nakobanga te, nakosala eloko moko mabe te, bakokanga nga te, bakosala nga eloko moko te. Nakotambola selon Nzambe, maloba ya Nzambe. Nazala nazala na yango te, Nzambe eza mobateli na ngai. Sala bobele makambo ya malamu, bongo bakokumisa yo. Pamba te bakonzi bazali basali ya Nzambe mpo na bolamu ya bato. Balobi yango bien. Bakonzi oyo tozomona tokoma ko negliger. Nzambe atia bango mpo basalisa biso. Mais lelo ekoma au contraire, tokoma komona yango te. Okomona ba policiers baza kobeta bino. Bakonzi bakosala mabe, etali biso te. Biso tosambela kaka Nzambe. Lifuta na bango eza pa ya Nzambe. Biso totosa kaka maloba ya papa, yango nde eleki nyonso. Totosa maloba na ye. Nabandeli yango na 4. Pamba te bakonzi bazali basali ya Nzambe mpo na bolamu ya bato. Bango mingi babosana yango ke batie mosika esika wana mpo na biso baoyo bapeuple. Non, mais bapeuple yango ozo konyokola bango, etumbu eza bobele ya yo moko. Biso toyokaka liloba ya Nzambe, tolanda makomi elobi na biso nini. Boye soki osalaka mabe, banga bango, mpo bazali baza na bokonzi ya kopesa bato etumbu. C'est clair. Soki osalaka mabe, oza na yo criminel, oza na yo soki nini, il faut banga te kobatama batama, mpo soki bakangi yo, batie yo na boloko te. Mais ntango osalaka no mabe te, osala nini? Obanga na yo te, oza na yo kimia. Ozomona? Totika kosala mabe, tosalaka malamu mpo tozala na kimia partout tokozala. Nzambe aza moto ya kimia. Tokontinue na nkombo na Yesu. Mpo bazali na bokonzi ya kopesa bato etumbu. Bajali basali ya Nzambe mpo na kolakisa kanda na ye epai ya baoyo basalaka mabe. Landa bien awa hein. Bazali basali ya Nzambe mpo na kolakisa kanda na ye epai ya baoyo basalaka mabe. Donc Nzambe ayebi ndenge apesaka punition. Ntango osali mabe, bakokanga yo te. Nzambe atiki, apesi faveur, bakanga yo, basala yo mabe, bapesa yo discipline. Po Nzambe akoya ata aloba no ke ah, sala boye, non, akoleka toujours na basali na ye oyo apesi pouvoir ke mokonzi na se, bango nde bakokanga yo. Mais ti bakangi yo, mpo bayebi hasard ezalaka te, likambo ezalaka na nzela ya Nzambe. Mpo na nini? Mpo osalaki mabe, Nzambe apunir yo. Alleluia. Balobi bien, bazali basali ya Nzambe mpo na kolakisa kanda na ye epai ya baoyo basalaka mabe. Boye bosengeli kotosa bakonzi ya Leta. Bobanga kaka kanda ya Nzambe te, kasi botosa bango, mpo se ya motema na bino ezali kotinda boye. Balobi bien. Boye bosengeli kotosa bakonzi ya leta. Basengeli kotosa. Balobi te ke tofinga, balobi te ke totyola, tosala banzembo ya kofinga bango. Balobi bongo te. Mabe mabe na bango, Nzambe moto ayebi yango. Kasi balobi bobanga kaka kanda ya Nzambe te. Donc tosala te ke tobanga kanda ya Nzambe, to respecte bango kaka mpona na Nzambe, non. Kasi botosa bango, mpo se ya motema na bino ezali kotinda boye. Balobi nso nini? Totosa bango ndenge se ya mitema na biso ezali kotinda, mpo makambo nyonso tosalaka ebandaka na makanisi ya sa motema. Nakosala moto mabe lelo, nakobima, nakofinga lelo, nakosala boye boye na boye boye na boye, eutaka na sa mitema. Mais toboya yango, toboya mabe, toboya mabe. Balobi bien na 6: yango wana mpe bofutaka mpaku, mpo bato oyo bakokisaka misala ya leta bazali kosalela Nzambe. Oyoki yango? Ntango ozokokisa misala ya leta, oza na ofutaka mpaku na yo, makambo nyonso ezalaka bien. Donc ozosala nini? Ozosalela Nzambe. Mingi omoni alingaka kofuta mpaku te, alingaka kofuta ticket te, alingi kaka fraude partout. Ake na magasin, ayiba, alobi ke bango mpe bayaki koyiba mingi na Afrique, biso mpe ekomi ntango ya koyiba. Ndeko nanga, ozosalela diabolo. Ozosalela diabolo. Okoti na magasin, tomonaka yango mingi. Okoti mpenza oyibi, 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 obimi, oke mpe yo mpe mama be papa, oyibi, oyibi, oyibi mpo na bana balia biloko ya moyibi. Boyoka lelo oyo totosaka makambo nyonso oyo tosalaka, tosalaka yango mpo na Nzambe. Totosa Nzambe. Bongo bopesa moto na moto oyo ekoki mpo na ye. Bofutaka mpako nyonso na baoyo bafutisaka yango. Botosaka baoyo esengeli kotosa bango. Bopesa lokumu na baoyo esengeli kopesa lokumu. Likambo na likambo na esika na yango. Oyo asengeli bapesa ye lokumu, bokumisa ye. Kozala na zuwa te, kumisa. Ozosala mosala na Nzambe. Futa mpako, futa ticket, futa eloko nyonso ezosenga mbongo, taxe. Oza na motuka ekotambola na na nzela te sans assurance, okotambola na nzela te sans mpako, sans taxe. Non, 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 non. Ezali mabe. Totanga na Romains 13. Romains 13. Soki bokiti kaka na se susu makambo tozosala na mokili oyo bozokasa eza normal, eza nango normal te. Yango nalingi mpenza tosolola na lelo na Romains 13 na 8 balobi bozala na nyongo ya moto moko te, bobele nyongo moko kaka bosengeli kozala na yango. Toke nanu tozala na nyongo lelo, nyongo ekoma kutu ko odefi na yo eloko ya moto, oyebi ke nde na defi boye nake na nga libela nango. Ntango abandi kosenga, obandi mpe koswanisa ye, otondana na baniongo. Mama, papa, mingi bamama lelo ekoma na bapapa, otondana na baniongo. Oyebaka eza mokumba mpo na yo, Nzambe azosepela na yo te. Ozwi eloko ya moninga, moninga azali kose débrouiller mpo na nini? Aluka alesa bana, asalisa libota. Yo oye odefi, oyebi kele na koedefa na kozongisa na nga te. Obi oye odefi elamba moninga, oke kuna obebisi yango, batunatuna te, obandi kososola ye mpo na nini? Yo moto oza na monoko, yebaka ke ndeko na nga ozosala erreur grave, ekozongela yo. Kasi yoka nyongo ya motuya. Yoka, bobele nyongo moko kaka bosengeli kozala na yango, bolinganaka. Nyongo fo tozala nango yango wana. Lelo oyo toza na nyongo yango te. Lelo oyo ko haine, haine, koyinana eleki, bolingo esili. Alors que Nkolo Yesu atikela biso kaka eloko moko ya motuya, bolingo. Pai bolingo ezali, okosala moninga mabe te. Pai bolingo ezali, okoyiba moninga te. Ntango moninga oye na ndako ya moninga, obandi ko envier: e nga mpe ndako na ngai fe ezala boye, e ye asombi rideau ya boye, nga mpe asomba rideau ya boye, ye asombi frigo américain, nga mpe. Bandeko na ngai, biloko ya mokili ezali pamba. Tobanga liloba na Nzambe, totosa mpe tosalela yango. O Yesu! Oh Yesu, bolingo ya bato esili, mabe eleki mingi, na maloba na monoko ekomi bololo mpo na koloba, kobomana, koyinana, kofingana, kotyolana. Tala mpe bamaladi ndenge esopani, mpo mabe eleki ebele, diable a s'emparer partout, akoti na les quatre coins ya mokili, aloni-loni ba flèche na ye oyo ezokende kobeta baoyo balinga mokili. Alors Bible elobi na biso tolinga mokili oyo te. Oyo aza moninga mokili aza ennemi ya Nzambe. Bandeko na ngai, Nzambe alaka biso pasi te, alaka biso kitoko, kimia, boboto, bolingo. Tango oza na pasi, luka ye akomimonisa, ayokaka biso. Ata ozali esika nini, ozo kobelela ye, akoyoka yo. Zala toujours na patience ya koyoka mongongo na Nzambe pe kosalela ye. Bandeko, kimia na Nkolo ezala na biso tango nyonso. Mpo balobi na biso awa pamba te ekomama na mibeko boye. Namoni tosuka nanu awa, comme ça toko continuer ata lobi, ekosala malamu mingi. Toyeba kolingana. Moto oyo alingaka baninga azali kotosa mpenza mibeko. Mibeko ya nani? Ya Nzambe. Mibeko ya Nzambe. Tika tosuka na 10. Pamba te ekomama na mibeko boye, Kotambola te na mwasi to mobali ya bato, koboma moto te, koyiba te, kolula eloko ya moninga te. Mibeko oyo mpe mibeko mosusu nyonso ekoti bobele na mobeko moko, Linga moninga na yo ndenge yo okomilingaka. Moto oyo alingaka moninga na ye akoki kosala ye mabe te. Aleluya! Yango wana, oyo alingaka moninga azali kotosa mibeko nyonso. C'est clair. Yango wana. Boyoki yango sikoyo. Ntango bolingo ezali, Okotiela moninga poison ntango bolingo ezali. Okoyina ye, ah moto wana tokoloba na ntina na cimetière. Yo, na cimetière bazalaka na camarade kuna. Hein? Oloba biloko ya ndenge wana na ndenge nini? Nakolobisa, nalingaka ye te. Tala ye kuna mabe, tala ye kuna mokuse, tala ye kuna molai, tala ye kuna kauka, tala ye kuna monene lokola tono. Tala bandeko, totika biloko wana. Totika yango. Mobeko eleki motuya. Tolingana. Tolingana mobeko Nkolo Yesu. Mpasi oyo amonelaka biso na ngomba Gologota, andimi babeta ye basete, andimi bafinga ye, andimaki batyola ye, basakana na ye. Mpo na nini? Mpo na bolingo, mpo na biso bana na ye. Yango basouligne yango bien awa. Moto oyo alingaka moninga na ye akoki kosala ye mabe te. Jamais okosala ye mabe. Ata kanda eye, moninga asalaki yo mabe, okosala nini? Oko, okolimbisa ye, benga ye, solola na ye, likambo oyo osalaki ngai, nasepeli na yango te. Soki ayoki yo, okumisi ye. Soki pe ayoki yo te, likambo te. Sukola maboko, loba ah merci. L'essentiel yo osali dejà oyo ya motuya, ya monene, oyo maloba ya Nzambe ezali kosenga yo mwana na Nzambe, oyo otangaka liloba oyo, okoka koyoka ye pe kotosa ye. Nzambe na biso, Yoshua Mashiya, Mokonzi na bakonzi, oh Nkolo Yesu. Maloba eza na Biblia, yango epesaka biso nzela, mais tolingi kolanda yango te, tolingi kaka makambo ya pamba pamba. Balobi bien totosa mibeko, mibeko nyonso, koboma te. Lelo koboma ekoma lokola moto azokata soso, azomona ah ake na zando soki wapi boke esomelaka ba biloko, ake kosomba biloko kuna asombi na ye mpe poison aye na ye, akei mpe akoti mpe na ndako, ake mpe afungoli nzungu, soki esani atie mpe moninga, bi azwi atie na verre, atili mpe moninga, moninga amela. Mpo na nini? Mpo mokili yango ekoma ya bango. Bazobosana ke Nzambe azomona yo. Bosala mosala ya punda okofuta yango yebaka mabe nyonso osalaka na mokili okofuta yango oyo, oyo tozelaka ya mokolo ya suka eza mosusu Nzambe ye moko akovanda azwi television atie liboso na yo abandi kotalisa tala mosala oza kosala na mokili tala nini nini otangaki bibilia te oza koyoka mateya te yokaka kofinga kofinga sikoyo banda kofinga totala soki okofinga lisusu Bandeko botika biloko wana bozosala eza malamu te tozongela bolingo biso na biso bandeko omoni moninga na pasi salisa ye moninga azangi elamba pesa ye eza eloko pamba tolataka banda tobotama tolata bilamba boni nani akoki kotanga yango nyonso moto akoki kotanga yango aza te yango wana tolingana bolingo ya solo tosalisana eloko ya kolia ya moke ezali topartage yango tolie yango koyimayima mpe te koyimayima te bino baoyo Nzambe apesa bino bomengo ayebi ntina apesaka bino bomengo kasi lelo bomengo emeli bino bobosana ekoma ya bino moko mabumu na bino Malamu kutu otshola na yo tala pauvre wana azanga azalaka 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 aza na eloko ya kolia te mais yo ozobwaka biloko na poubelle bandeko na nga eza pasi pe mawa eza esengo ata moke te tobongola tobongola tobongama tobongwana tobongwana. Bandeko na ngai ya Nkolo Yesu, merci. Tomeka nanu kotanga verset ya suka tosisa awa. Na Hebreu 10 elobi na biso nini awa? Na Hebreu 10 elobi na biso. Hebreu 10 36 elobi na biso. Totangi na nkombo na Yesu. Bobele soki bokangaka mitema nde bokokokisa makambo Nzambe alingi, mpe bokozwa bolamu oyo ye alakaki. Balobi bien tokanga mitema, mais lelo tokoka soki kokanga mitema te. Yango omoni jalousie ekoti, mabe ekoti, tozoyeba soki eloko ya kosala te. Tokomi kobomana, tokomi kosala na mabe mpo ndeko na nga wana asombi jeep wana munene ale okomi na haine ngai pe il faut nasomba olie kokanga motema wana eza ntango na ye mpo nini e, mutu na mutu na nkombo na ye te eloko te eloko te yango mpe tokoma kofinga lelo eh. Tokoma na facilité ya kofinga ekoma lokola ndenge tomelaka mai. Nionso wana nini? Manque ya bolingo. Bolingo, bolingo esila. Bolingo oyo Nkolo Yesu atikela biso tobosana yango. Mais balobi bobele soki bokangaka mitema. Soki tokangaka mitema, ata namoni lelo mutu moninga na ngai azui, ata namoni mokonzi wana aleki ne kimokonzi mais azosala makambo mabe, je m'en fous. Nakosala ekotala ngai te. Po ngai natangaka Bible, nayebi oyo Nzambe abomba kuna. Nakolanda wana nakobondela na sa motema ke atika makambo azosala wana ozomona totangi nano na mwa se moke awa. Nzambe alingi mpe Nzambe alingi mpe bokozwa bolamu oyo ye alakaki. Ozomona soki Nabandeli yango, bobele soki bokangaka mitema nde bokokokisa makambo Nzambe alingi, mpe bokozwa bolamu oyo ye alakaki. Donc nyonso oyo Nzambe alaka biso, tokoki kotanga, ezosenga nini? Bolingo, tokanga mitema, ata mpasi, ata minyoko. Kanga motema, likambo na likambo na ntango na ye. Ndenge mokolo yo obotamaka na heure eza ya yo. Moninga oyo ozomona na mokili ye pe abotamaki mokolo na kaka ndenge wana. Meme ba mapasa bayaki libumu moko mais moto na moto abimaka babimaka bango baye nzela moko te. Elingi koloba mingi tokanga mitema totika kolinga mokili oyo lelo oyo boyini Nzambe likolo ya mokili biloko ya mokili vraiment ata bino moko. Oyo biloko eza chaque jour nalobaka chaque jour faut sukola nzoto chaque jour faut lata chaque jour faut lia soki olie te okozala na makasi te chaque jour faut kende mosala soki osali te est-ce que bona yango teke eza punition bozo comprendre yango te yango tozosala na mabe yango tozosala na mabe mikolo nyonso vraiment Nzambe pe alobi na biso bolinga mokili oyo te po abwaka monguna na se. Monguna azali awa azotambola na se aza konguluma mpo na koluka bisika kokota. Bandeko bofungola ba porte na bino te, tokanga yango, totika biloko ya vanite de vanite eza na ntina moko te, totika yango, tozala na bolingo ezonga. Okotala ntango bolingo esoki tozongisi bolingo, okomona makambo nyonso ezala malamu, nyonso tokosenga mpa ya Nzambe akopia biso. Mais tango bolingo eza na ngo te oyoka tango oyo azangi bolingo akomona Nzambe te. Nzembo wana bana tozalaka bana mike toza koyemba yango mais eloko te na mutu eza te. Omona kaka ngai ngai naza na boye ngai naza na boye eh eh ngai naza na ba jeep eh ye kutu aza na eloko te ngai aza na ndako monene naza na bilamba garde robe etonda okende yango ba garde robe yango ah ah bandeko na ngai na Nkolo Yesu. Tokomi na temps de la fin, boyebaka yango. Babaki ntango bokomona makambo mabe mabe ekomi ebele, boyebaka ke mwana, mwana moto akomi, akomi na nzela, akomi pene. Soki otangi na 37, pamba te ekomama boye, etikali moke kutu, moke mpenza, balobi etikali kaka moke mpenza, moto oyo asengeli koya aya, akowumela te. Etikali kaka moke, elobi ebele. Tozelaka Nkolo Yesu aya. Mais soki Nkolo Yesu aye te, Eke kufa ezwi yo, olobi nini? Eza nini? Toyeba kososola, toyeba kobanga Nzambe. Babi etikali moke, moke mpenza ya. Moto nini asalaka 200 ans na mokili? Aza te. Ata omati okiti, ata olalaki na 10e étage, soki 20e, 30e, 50e, soki 100e, ekosala eloko te. Soki mokolo ekoki, ekoki nango. Wana mpe emonanaka makasi na Nzambe. Nzambe oyo lelo bosundoli, Nzambe oyo bopesi mokongo, Nzambe oyo moto aza kobanga te, akotanga nkombo ya Nzambe, kasi makambo azosala ya mabe, ya kindoki, ya koyina, azosala yango. Atelemi wana, atelemi na bakisi ye na maboko, mais azobenga nkombo ya Nzambe mpo atrompe bato ya mokili. Oh, oza komikosa. Nzambe bakosaka ye te. Ye amonaka se ya motema ya motu, amonaka na se ya mai, na se ya mabele, bisika nyonso. Ata ntango ozosala bamission na yo wana, kenda kosala mabe, Nzambe azomona na yo. Mais soki Nzambe apermettre yango na mutu, mabe ya mpo na nini? Mpo mutu wana alingi kobanga Nzambe te. Une fois yo oza na Nzambe na yo, ata monguna ye okonyokama, mpo toza koespérer mpepe ya mokili oyo, mais eloko ekosala yo eza te. Tokonyokwama, mais elonga eza ya biso. Ntango oza mwana na Nzambe ya solo, ntango otambola na kobanga Nzambe ya solo, ata baye alobi na biso tobanga eloko te. Que mitombe à tes côtés et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu garderas, et tu verras la rétribution des méchants. Et tu verras la rétribution des méchants. Oyebi yango, bakwea na bango gauche, droite, ekosala yo eloko te. Mais esengeli otambola na Nzambe. Soki otambolaka na Nzambe te, eloko moko ekosalama eza te. Tokende tosukisa. Ekomama boye, etikali moke, kutu moke mpenza. Moto oyo asengeli koya aya, akowumela te. Moto nini asengeli koya? Eza Nkolo Yesu Masiya. Bongo moto na nga oyo akomi bosembe mpo na bondimi akobika. Moto oyo akomi bosembo mpo na bondimi. Donc bateyi maloba ya Nzambe ndenge basala ya Nzambe baza koteya: bobongola mitema, ntango ekomi pene. Botala basigne nyonso ekomama na Bible, na Apocalypse. Yango toza komona mitema na bino makasi. Mais baoyo bakondima, baoyo bakokoma bosembo mpo na bondimi, donc oyoki mpe ondimi, alobi na biso nini? Akobika. Kasi soki azongi nsima, na kosepela na ye te. Ndenge bato ebele bazongi nsima lelo, bazalaka bandimi ya solosolo na Afrike, bandimi mpenza, chaque dimanche na église, asukolaka, akombolaka baéglise, asalaka mambebe. Akomi na Europe, ye aboyi yango. Mpo nini? Awa nyonso tu ewanuka nango, nyonso eza. Abimi, ake na shop, sombi, asali boye, ye alambi biloko ezopola na monene, sala boye. Ntango mosusu tomona kutu ake na réseaux sociaux, lokola ekóma nango mbwafwa. Ale, abandi kofinga: tala, ngai nazolia boye, ngai nasasala boye. Bandeko, botika biloko wana. Ovandi, ozolia, ale ozwi, opublier yango. Sikoyo baoyo bazangi basala nini? Balela? Est-ce bozoyeba makambo ozosala mpenza? Makambo osala, okaba mpe te epai kutu nakaba, ata kokaba baorphelin baza kuna, baveuve, non. Mais malamu kutu ose filmer na yo, bafilmer yo ndenge bozolia na mesa. Ale, botie: tala, biso tokolia basoso, banini. Ah, bandeko, botikako. Olie lelo, olobi mpo okolia te. Toliaka mikolo nyonso. Botika biloko wana, eza malamu te, eza mpenza mabe, eza lisumu na miso ya Nzambe. Balobi tokabolaka, tokabola, tozala lokola bandimi ya kala bazalaki. Soki aza na eloko, bakaboli na lingomba. Na lingomba moto azala kozanga te. Po ya lelo nde ekomi tikanga nalia na ngai, etali bango. Vraiment, bosalisa, totika biloko wana. Bilia eza nango eloko te. Chaque jour toliaka epe ebimaka. Totala baoyo bazangi, et surtout bana. Tala ndenge bana baotelengana na balabala. Sala koli, tinda, ekozala malamu mingi. Oza kolonaka na yo. Lona na mosala na Nzambe. Balobi tozonga nsima te. Ata mpasi yango eleki ndenge tokomi na mokolo na lelo, tozonga nsima te. Mpo Nzambe akosepela na yo te. Biso tozali bato ya kozonga nsima te mpo tobunga, kasi tozali bato ya bondimi mpo Nzambe abikisa biso. Biso tokozongaka nsima te. Ata mpasi yango elekeli biso, ata minyoko, tokozonga nsima te. Toyebi ke eza mensonge ya diable na minute oyo aza ko torturer bana na Nzambe mpo akwesa bango balanda makambo na ye ya mabe. Mais ba oyo baza ya Nzambe ya solo, tokozonga nsima te. Ata pasi ata liwa nakobanga eloko te, ata pasi ata liwa nakobanga eloko te, Yawe azali mosungi na ngai nakobanga eloko te, Yawe azali kosalisa ngai na matiti ya mobesi, eya na butu eya na moi nakobanga eloko te, eya na butu eya na moi Nakobanga eloko te, Yawe azali mosungi na ngai, nakobanga eloko te. Yawe aza mosungi na ngai, nakobanga eloko te. Nakobeta tolo etake mwana na Nzambe. Nakotombola maboko likolo kopia Nzambe na ngai merci. Nakotia mabolongo na se mpo na kosenga Nzambe na ngai. Bandeko na ngai na esanga Yezu Kristo, Nzambe apambola bino bisika bozwami. Makambo eza ebele kasi likambo te malembe malembe ndenge molimo akosunga biso tokoya ko partager. Biso oyo tolingi Nzambe, oyo tozosalela Nzambe na bosolo, tokangama na Nzambe, toyeba ke lifuti ezali, toyeba ke tokomona na biso mpasi na sa moi oyo, kasi elonga ezali. Nzambe akotika jamais jamais diable alonga biso. Tomonaki yango epai ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu bakangaki ye, banyokolaki ye. Basepeli babi ah tobomi ye oh bom, tobomi yo tobomi yo mais bakamwaki na nsima mikolo misato ye wana baketala na kunda moto azalaki lisusu te. Awa na mokili mutu moko te akufa akufa alamuka epai kolakisa monene na Nzambe eke toza bana le roi de roi bana mokonzi na bakonzi nkosi na Yuda libanga na talo. Merci Seigneur Jésus. HP Media, la chaîne qui vous édifie.